Nako ko avouer lo mususu awa ekopesa bato mususu liboma ba osala ba émission, c'est pas la peine. Et de ta part, qu'est-ce que tu regrettes et qu'est-ce que tu bénéficies à chaque fois quand tu passes dans l'émission? T'as dit, dans le bango c'est quoi haute voix. Théâtre ngana tikango. Na sala ka groupe liboso ya bato nyonso ba osala ba groupe oyo. Lelo so na ba ke na koma ina dégoût ya théâtre te mais na minute on a rozala mususu na zala mususu côté ba maison production on a rozala mususu parmi les 3 premiers. Na yana fingela e bato pour na avancer na vie. C'est n'importe quoi. Bazane na ba mambo ko sala te, c'est-à-dire so batiki be émission ba salaka. So batiki ko finga bato pona bandeko na bango te. Ba kotala na te, ba kotala bango lisusu te. Hey yeah! Depuis année bandi oningisi nzoto te, tala occasion yango yo, olata, obima, osepela, na temple ya artiste ya grande renommée o yebana, ezali showbiz, yaka ko vivre, pe ko fêter. C'est ton ya Belleville TV, Oyezali, cadeau signé Bellard Production, Andimie offrir bino, spectacle riche en couleurs le 29 mars Oyo, avec ma one man show, Oyo bakome mabino, na niveau bolingaka. Bon retrouver ambiance, bon retrouver bon humeur, Oyo nanou, besoin quitter depuis début année. Avec ma one man show lokola, décor ilonga, Gladys Aïda, Maman Kalunga, Maman Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Belleville Kandi, Akozalawana, Pona Kosepelisa bino. Yo muto tuninga droit d'entrée, et Zali na $10 ya pamba, $30 pona ba place VIP, gagner temps, yo muto lingo habillé, benga na ba numéro Oyo, Okozala Mobimba. Yo muto yebenanu, Carrefour P Temple ya Bastar ya RDCT o ezali showbiz ezali na croisement ya ba avenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin yaka awa o sepela o vivre ambiance oyo na notikali ko vivre te le 29 mars oyo na showbiz nga na zanga te. Hey Keyo, oui. Vous êtes sur Top Media TV. Mesdames et messieurs, Bandeko Balandi à Top Media Télévision, les amoureux de cette émission Le Code de bonne conduite, soyez le bienvenu. Moi, c'est votre frère Tadinga Lapa. Voilà, le travail m'a encore appelé aujourd'hui. Tozali le 1er mars. Hein? Oh, le 1er mars déjà 2025. Donc, c'est-à-dire, moi, ma cambo ebélé. Moi, il y a un événement ebélé. Vous savez tous que le 29 mars, ça sera la 7e anniversaire. Il y a Belleville Télévision. Une façon d'aller faire le travail. Le Code de bonne conduite. Sur ce plateau, j'ai reçu pour vous cette grande dame au nom de Viviane. Viviane Batouebele. Batouné Viviane à Kewapi, à Lekawapi. Qu'est-ce qui se passe? Viviane a zo quand elle est sous-sauté, mais c'est-à-dire beaucoup goût. Alors il faut pas goût. On a banana comme Milana plomb pour. On ne sait jamais d'autre, c'est-à-dire. Non mais là donc c'est un peu ça parce que nous avons tant de problèmes dans mon côté. Tozalana Viviane Awa, une façon on va essayer de partager l'expérience, le parcours. Il y a Viviane ensemble donc avec nous. Mais je vous signale que dans Belleville Télévision, nous avons un film allez suivre ça et vous ne serez pas déçus. Donnez le temps au temps, beau accorder chance, beau partager, beau liker. Achetez aussi les billets parce que déjà le 29 Awa Mabé et Zali. Voilà, il s'appelle M. Joseph Anatole Botea, c'est-à-dire c'est le président du syndicat. Il y a DGI na Kinshasa Awa, c'est-à-dire papa Joseph Anatole Mopanzi à maman Bénédicte. Donc maman Bénédicte a bonga na papa Joseph Anatole Botea. Donc Nzambe Azala Nabino et pourquoi pas il s'appelle Maman Bijoun Ketani. Et Maman Bijoun Ketani, bah bon séjour na couple wana na Kinshasa Awa, bah bon séjour na papa Jean-Pascal Leka, bah bon séjour à maman Bijoun Ketani, un grand merci à maman Deborah Lubanda, Kilo Amera Calgary. Big dédicace à toi, mon amour de sœur, Katez. Donc je t'aime bien, ma sœur. Un grand merci aussi à toi, Aurélie Mafouka Aurélie. Maman Émilie Setimaïnga, maman Nathalie Nana Mosibou. Un grand merci à toi, Madeleine Aketa. Un grand merci à maman Diasonama. Un grand merci à
Bertin Kondembongo propre. Un grand merci aussi à toi, l'impératrice. Elle s'appelle Maman Marie Tabora. Maman Marie Tabora, en tout cas, Nzambe do azalana yo. Ba maman nyonso na ba o natangi komo na ba o natangi komote na linga bino mingi. Suivons d'abord l'extrait de notre film Pote et puis on se retrouve tout justement après une façon et on continue avec cette émission. Suivons. Ah, yo pisa batumbo tete. Oh, est-ce que nani akosala bambote awa? Oh, j'ai le garçon lokolo oza jamais. Mama biloko ngomeka ngana na ye na moti. Ngana tuni yo soki aza aservi nga mbongo soki. Azali mais basalaka boye te. Donc soki pe okuta kiso oza na bato ngo singa mbongo. Possible. Mais c'est pas possible. Il y a le téléphone pour la faire dans la Gambie. Maintenant on a dit. Tu ignores mes appels. Yo dois ignorer ma peine en mal. Yo dois ignorer ma peine en mal. Mais je vais chasser tout le monde ici. Je vais chasser tout le monde. Bazala qui na captain, il fallait que je kende Djobo. Mais il s'est passé quelque chose là. Hey. Kasoro! Mon bali là-bas. Kasoro! Gino! Ouais, mon frère. Oh, mais les gars, c'est là. Non, mais attends. C'est pas possible. On a flat choyo et ça lui perd tu bien gagné. C'est quoi pour tout le corps on continue pour tiko pour a poani. Olongwe. Na hôtel de compte final les aladi. Toye ba bino joue beaucoup fat. Bata misala ba ya cha flair, bata hôtel ba. Toye ba na to toye ba bino. Obi, ngala famille. Mais c'est ton ami. Mais je suis en train de parler, tu m'interromps pourquoi? Tu m'interromps pourquoi? Non mais je suis en train de parler. Mais c'est toi qui le reçois, c'est pas moi. N'a rappelé où charge ici là. Bouchon les ânes. Bouchon à la terrasse à wa. Terrasse à classe. Il y a ma grande dame. La soya au c'est ça on va jouer ba fierté ba waouh. Maman, c'est nécessaire non ça musala yo la tanga c'est nécessaire. Donc il va na classe comme ça so bengi. Non mais je peux l'appeler une seconde. Madame, il y a comme une complication. Au moins, la femme, ça là, ton âme, tu vas appeler sur ma parole. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes de retour sur ce plateau. Je pense qu'autour de la film et Nabino, na combo et Pote, déjà disponible dans Belle Vie Télévision. Le 29 mars, spectacle les armes au Souni. Na showbuzz, Bossomba billet et beaucoup à la dessus. Boya comme on a Nini, Bellevue avec toute son équipe, na bande konaï, ba collègue naï, Nini Obazo préparé pour Nabino pour na Oetali Mokolo le 29 mars pour la 7e anniversaire de Belle Vie Télévision. Voilà, j'insiste, il s'appelle Son Excellence Monsieur Joseph Anatole Botea. Son Excellence Monsieur Joseph Anatole Botea, c'est-à-dire président, il y a syndic, il y a DGI na Kinshasa Awa. Un grand merci à vous, papa, parce que je suis très heureux. Et c'est une grâce, il y a Koye Babino. Et papa Joseph Anatole Botea, Abongana Maman Bénédicte. Maman Bénédicte, c'est-à-dire, Maman Bénédicte, qui na palette. Voilà, merci beaucoup à Papa Jean-Pascal Leka. Papa Jean-Pascal, dans ça, j'ai c'est-à-dire Papa Anatole qui goût bisika ezwami. Voilà, Montréal, Bozali na sima caméra wana, tout le moyen to fongola nano. Tout le moyen to kota invité Nabiso, plateau vraiment que les gens comprennent que je suis déjà avec cette grande dame. Nakombo, il y a Viviane Mbote. Mbote Tadi Ngalapa. Bonne santé. Ouais, santé ça bien pour la grâce de Dieu quand nous avons. Na retour na côté non mon santé ça. Santé ça bien. Et bon Mikolo Ebele wende. Nazali oluki ngomoni ngaiti. Te mais na luki on a monio mais ça li Mikolo Ebele pour na komona. T'as dit au monde il n'y a pas de théâtre, toi tu n'as pas tout ça là. Donc nazaki na moi déplacement qui est caca. Mais déplacement moutier de
déplacement ya mokiwana na moni ndeti zela asake soki na tiebo ça va côté kuna non mais nga pena na asake nanga donc naza na asake c'est-à-dire asake ça le goût c'est que goût voilà mais tobeta na no moi lisolo parce que to kota na moi absence na yo moi d'interprétation zala qui moi et belé hein de konanga Viviane vous ne voyez pas que aussi des fois moi temps mort ya moi et belé et ça ça l'était bon ngamoko pena pena constater ngo et moi on sait les autres nga moi sima na place kende mais les autres nga moi sima mais na rolo bani tabi na rolo bani non mais toyé le lodo que pas na yo photo zoa pour de singelite te nazali vraiment nazali na ye pour na continuer musala na ngai voilà siko koya oye pour ça la apparition na yo o ça la annonce aux a déjà retour na scène ou bien c'est juste pour faire une émission parce que beaucoup plus entre vous bazo pe ça temps et belé na ba émission que na etali musala na bango mais neti Viviane pour l'instant na na Belgique bien na zone bo c'est quoi ba mona ngani na Belgique après wana groupe na ngamo konde pour l'instant na obi ko brisquer makambo na osala te pona zongela groupe na ngai olobi oza na Belgique to za dans na groupe na yo olobi oza na Belgique non eza maison de production oyo ebenga ngai oyo zo produire ba œuvre na ngai OK eza Belgique toujours na niveau cardoto benga ngai ozomona nazana na bandeko wana soki appel ezali ke Viviane oyo ko tourner bo on va se présenter na sens wande na oyo mais ba produit na OP eza produit na Belgique TV ou bien Viviane nde azalaka moko ya ba produit oyo apportaka un plus na ye na Belgique TV Viviane azali pe moko ya ba produit oyo apportaka un plus na Belgique TV et donc ke ngai ba biloko na ngane ti film na ngai le kana Belgique TV mais naza produit oyo soki ko senga ke na rôle oyo il faut Viviane azala wana voilà mais au m'équipe kobeta di solo il y a yo groupe hein na yebite olobi yo moko non zone pour l'instant na ozong sana un groupe siko na nte makambo na osala il faut permettre ngai te na zong sa groupe théâtre siko pour l'instant pona na olinga te loko moko boye na lobango pe na émission obandi otiki eza vraiment mabe et ça là vraiment du tout côté quoi de production ya bela ezo produit chaque semaine ba tournaka très bien donc funa koma pe na sisa na makambo na osala soki na komi na nga kimia bo comprendre biso hein toi na gishasa toi na mopeka bien o eza nango nini Maltina ozomona donc nazali des maisons de production on a batika nga te mais ba maison de production eza ebele pourquoi ozo sala kaka ozo tanga ke retour na yo et ko sala maka na Belleville télévision bien chez Cardozo ba maison de production de ebele non omoni na absence na ngai place nazalaki bato bazali ko benga nga mingi ezali kaka maison de production bela na et pas Cardozo oza ke mère ozongi nanu te mère okutu maison de production bela ebande ko zelangai tant on a na bengi nga na bi non mère siko na sina zongi na oki ko travailler na ngabi kasi na bande ko zelaka appel na yo te Viviane bato tuna ngai yo ozomona bato soki mutaza ko s'intéresser na yo ko sani ko s'intéresser na ye na tangi bongo po bango nde mutu bazaki tozaki na bango contact téléphone eza na ko bimisa na kisibino ba voice pour comprendre à part bango mutu mutu asala ka appel na ngate Viviane pas travailler bien à benga zati. Très bien. Mais Viviane, qu'est-ce que tu pourras répondre aujourd'hui na ba maloba o nyoso bato ba baloba été ou bato baloba ka apparition na yo na réseaux sociaux makambo nyonso oya koloba na réseaux sociaux yango nde sala ete carrière na yo et se compromettre carrière na yo ocha carrière na yo en danger justement pour oyaki koloba makambo o peut-être bato ebele baba sepela kina yango te lobi tadi na lo bango siko haute voix théâtre nga na tikango nga penza
tant na comment Viviane on a sikoyo na ngana tika musala théâtre pour mona ke zaki musala moko boye et mi mangana berer trop ezaki musala moko boye ya loyenge ka ndena banda nazalaka kala bato na bimaka on a yebisaka bango ke na yambi Jésus ba série wana on a yambaka Jésus ba 2018 2017 si je me trompe pas on a mis kotsa pena na bonzambe na ngana tika na musala théâtre mateya ya ba prophète na ba prophétesse o bateya ka Viviane qui est théâtre ça comme ça nyonso tout loko ndeti pe ba papa ba bimaka na tongo ba mama o ba salaka akei pe na bureau avandi na suka na ngwa kozwa salaire kotika théâtre te mais pona nga pe na swa guwa na zaka na ngo ya théâtre ezalaka penda de soute na saka théâtre pona za actrice ezanga na makila soki espace na nga emonani ezali na oleka mais ça lokwa teke na théâtre wana na tsango na mutu na ngai te ezateke balo ba po abimaka salaka bote non mais sortie médiatique na yo oya ko dénoncer makambu yango bato yo bayebi Viviane bayebi on salaka na groupe tant on a longwe groupe sans souci d'Afrique na salaka groupe na nga e bande ko leka na CBS ezalaka pe na succès batebele bayebi o ba te belé ba yebi o ba otela biso lelo ba kolo bakana sentiment na salaka groupe liboso ya batu nyonso ba osala ba groupe oyo lelo so na ba ke na koma ina dégoût ya théâtre te mais na minute on a rozalem mususu na zalem mususu côté ba maison production on a rozalem mususu parmi les 3 premiers Viviane Rosa parmi les 3 premiers OK na sala groupe na ngai oyo et le kana CBS batu tout ba ebakango donc Viviane po azala na théâtre face à la capa bato na ko ba pe ke nga Viviane yo na misalati na ko pe groupe na nga na zongi si yango pona na ba capacité tout mutu na ngesalaka na yebo jouer le pe so la na TV na bino ça la recrutement bato ba oya donc so dépend na mutu te Viviane na dépend na mutu te donc ezanga moko mukolo nzoto de na lobi non na sa no mekano ko sa maka mususu théâtre zelana po théâtre na ona makila niti siko na zongi so na bike na zongi la su groupe na ngai na zongi na nga très bien bato ba raison na makambo wana bana bango maele te bana bango maele te o Viviane kwa sala ki sorti soki nini alobaki bote ngai na linga skonde komi kotsa na mabuso bate na komi kotsa na mabete tadi soki oti na nga na mabe na okima o na mo kotsa na mabete do théâtre peneza eza musala oyo na boya rango te eza musala na nga na banjango na bo mwana nyonso tina okola boye na aka na théâtre eza musala na ngai mais tokosa pe makambo susu poto za ba mandianti te to senga te tokosa pe makambo susu pe to na famille to na bana vous comprenez on t'a dit on a esprit on a sens wana très bien mais na saka actrice on a bi ke lelo ba bengai ba maison mi balé na tangi na okenda pa ba maison mi balé wana na ebité sous maison ni o ba ko s'intéresser na nga pa bango mais ezaka na maison mi balé na te o na utaki koloba ba maison ezali ebelé o lobi te ka bango mi balé ba s'intéresser na yo o moni pété que non ezali e ko ipe ko za peut-être les causes ya ba sortie médiatique na yo nde esali te ba maison oyo etretaka peut-être na bandeko yo o cha été en tout cas tout le cameroun tous à la unité tombola musala na biso et déranger bango nde ezo tadi na lobango chaque fois na otipe ko loba wa Viviane abandi théâtre na bomwana nyonso Viviane asa sala groupe ya théâtre ba te belé ba yebi très bien donc na zane loko moko impressionné ngate jamais nane loko moko te ko impressionné nga siko te loko moko bang sangai ezate OK nana ba capacité nyonso lelo so na donc si mouvement na ngai naza Viviane ba kombo na so yo ka na théâtre bato ba sala ba succès ngaso na bina che serré na musala na ngai na pesa makambu très bien soki na bi lelo pe na che serré na musala na pesa makambu na mela maltina so ko mbona on t'a dit na tangi tous les deux maisons wana po bangonde place na zaki banda ko benga ngai rôle moko ezawa sina nde na zongi na biso te ke na zongi ngamo na bengi bango ke na zongi. Très bien. Mais pourquoi n'est pas aussi la même chose que tu as fait na bandekonomi balé, maman Bellevue, maman Cardozo, au salapé na bandekonayo? Jamais. Na zaka hypocrite. Yo on s'intéresse à ngate na viana tomba téléphone na benga yo na s'intéresser na. Non mais ebélé le lopé ba comme ça là. Na boy, na limité. Juste parce que Azan a besoin il y a rôle alors à comment flatter pour luka moins. Rôle. Yango ne ezotam ça au théâtre non Viviane. Ngai na flataka te.
t'as dit ce que l'inga tinga pe na lingote et ça comme question de flatterie na ko ko avouer lo mususu awa e ko pesa batu mususu liboma ba osala ba émission c'est pas la peine so muta lingi yote yo pe ko linga ete so muto azo lakso ke alors l'action moi amour à vous allez à 100% te à ba 70% 80% yo pe faut l'accès que yo lingi eza ndenge wana très bien donc soki marambo na lo batamaele nga linga batamaele nde batala ngai marambo na lo soki batamaele ba otala nga ba comprendre ngo directement très bien mais maintenant quand tu dis naza muta bobenga bengate na katoma muketa ni pardon vas-y na ebi ba retour wana esala nga trop tant on a stoppé groupe na ngai na bino ba actrice ba ça un peu ben gras donc il pona za na boya ki télévision ki chassa na labina se lancer na YouTube YouTube esenga ka mbongo na lo bango matin midi soir YouTube esenga ka mbongo donc le quoi maison de production bela retournera chaque semaine donc je ne peux faut abenga batu il faut batu mpe bazaka satisfait et ça que mon monde na biso théâtre ba lo bara trop na bengi bino lelo na pesa mbongo ali kokoma boko tonga ngai $50 boko tonga ngai na biso na komika pardon ya retourner pas na ngai jamais nga pona telemisa chaîne na ngai esenga pena funa za na makoki oyo na koti si pona na récupérer voilà mais Viviane où tu soulevé donc le moko o tika batu na moi ignorance na moi keba au lobby il y a une vérité sur na lobby na avouer ngwa et tina batu basala ba émission ebele pourquoi pas kobimisa o ezali vérité pour sauver même si donc ils ont ça batu non c'est pas la peine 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 so pe na bina ebisata na lito yo moko lo bate viani ko lo bangote pour na sala des émissions na otadi na mona ndoke na be émission na yo au sécuriser biso ouais merci beaucoup merci o sala na émission mais o sécuriser ngai pour que ba finga ngate pour toi na ma bomma na ba journaliste toi na ba journaliste au mito et sala raté toi na ba analyste au mito et sala raté donc et pour alia pour azala bien pour pas considérer place à ça dans maison on a des productions c'est-à-dire faut c'est la émission à fingier à betele maboko donc sur la meilleure certaine aditoy au le baté à Viviane ko vaut mieux c'est que tu garder en gros voilà toi moi pas na sima peine à sima pour na lisolo il y a groupe bisikayo ou ta groupe ya sans souci groupe sans souci et le connait peine là raison il y a départ il y a Viviane parce que moi ba biloba lo ba mope et lo ba ma tout autour ya wana je sais que ça date mais oh ils a la cause pour yo le lodo comme oyoza ezani groupe na c'est tant ça kufa que c'est kufa na déjà mais groupe ils a la ti de l'autre te na so groupe kufa ti groupe kufa tant que ça c'est kufi groupe kufi na lo ba on a bémiso belenga bilenge ça c'est kufi kaka boye groupe kufi il y a comme na ba parti pris président nanga pour de chances que son âme repose en paix wana za qui vient nanga malgré na longa groupe sans souci as comme qui vient nanga il quoi ya famille azam Viviane son ina sali comme président donc que son âme repose en paix akoma ki na batu moko tout autour na ye o bazaki ko pesa iba ida mabe ya mabe très bien alzo bato ya kala o le commande de zakaya zaka vient na bisoti biso no sto signaka po akoma président to signaka po to zaka na sponsor wa yaka na koloba Bralima non c'est pas grave nazo me la paix produit na ya to zaka na Bralima o zaka sponsor na biso sikota on sa so kufi Bralima abimsaka ba fiche ba acteur nyonso groupe sans souci ba signer moto bango ba lingia zala président na bango tema pour des choses azaka déjà bien na biso déjà azaka déjà na ba mbongo na ye ba la na ba ndo kabela biso yango ne senga biso te biso to seka poudre siko tango ayo comme président talaka vie yaya na ndakuti yaya ko mukonzi biso balegi to batie bino neti na kati ya société wana bondo diriger peti bota yaya ko tsaki boya bolandeli yaya ko tsaki boya to landeli le senga ki ba sponsor ne so tomba ko ta ba partenaire ba ya to landela yi to ko kepe na maison de production na oye ba ye ko parrainer biso na kepe ko tuna bo futa ba combien ozomona to comment so landela esko batu na tout autour na ye ba no pese maela mabe il faut longola batu nyonso ya kala pour aller bien yango ba bande so banko Viviane ba longole chef
comme pas actrice mo simple talaka nga Viviane Boye comme singa actrice simple bozi mwana uti na ndako asa no théâtre taza na expérience te botie chef wa Viviane yango kande muto epesa kanda te osimba te osimba te bazaka pena onimba pena boya pena oh Clara oh telema onimba telema ke telema kuna ngai mwana moka otala nga na TV aya ableyinga ne bela carrière naza nango na expérience naza nango na talent nyonso na nango moi mono ya kotsa ta 100 francs te na groupe po biso babilongi na biso boko teka pièce bo etekami mono akotekisa te mais aya amakenga respect pour votre chef nanga non na longbe. Ok, mais aujourd'hui, pensez-vous que c'était une bonne idée pour Nayo? Est-ce que PSAOP vitesse moko bien au état carrière? Bon, et ça là bien pour na bateau batika la kuna na groupe wana ba comprendre que na vie de to aboye ba négligeant mutu te. Très bien. Yango na monde groupe wana kufa ilala. Mutu nyo sozaka utile. Mutu nyo soza utile ata maya salité bo maramoto. Très bien. Mais qu'est-ce que tu regrettes beaucoup plus na non on a commis na carrière na yote toza na noka na ba sortie médiatique na yo qu'est-ce que tu regrettes le plus na ba sortie médiatique na yo o etali peut-être ba émission parce que ba émission objectif nango ezalaka côté ka artiste na produit na ye na oyoye azo na oye azali mais de ta part qu'est-ce que tu regrettes et qu'est-ce que tu bénéficies à chaque fois quand tu passes na émission? Sortie médiatique. Bah, sortie médiatique nayo au salaka. Est-ce qu'après ça, tu regrettes de quelque chose, Nakati? Té. Ngai sortie médiatique nanga nyonso ezaka na cause. C'est-à-dire, toi ba tuto sambela. Toi ba tuto sambela nzambe. Très bien. Po soki na lobi makambo soki olinga to kota na makambo to koti kaka po yo boya no babilo mususu. Toke to sola, ouais, to sola maman. Ngai babandai kwa kizenga ne lo mo bo nazara ngote. Et le konini. Par exemple, Bella Télévision. Nakolo balelo, merci na famille Bota. Nga naza ndeko ya belle vie. Famille Bota baza ba fanatique. Ozo mona ba fanatique on dit to zara na peska par exemple. Ba fanatique ya belle vie. Ya belle vie, OK. Est-ce que tu comprends ngo? So na lobi ke famille Bota, mbote na bino. C'est que Viviane aza muta famille Bota. C'est que na komi fanatique. Olongwe artiste. Na longwe artiste na komi fanatique. Neti ba côté mususu bato bayeba ki moyo tanga ba komona bango ezate pona linga susu te. Ba komi senga mutu ya donc comme c'est quand le ko la fan ya artiste ya ndeko na donc na comme on dirait fanatique ya collègue na ngai. Mais wana ezandenge na bino ba comédien. Pona ko zo rôle faut luka moyo o bando flatter belé o comme fan. Peut-être na expliquer car yo pose tout na ba question belé. Est-ce que na l'écran na TV na finga bato? Est-ce que na l'écran na TV na finga bato? Na ko zo téléphone na fungoli sikoyo. Na laksi bino na ba message na ba voice nyonso na nini e yawa. Est-ce que na kena na TV na ofinga bato po na belle vie? Belle vie aza ndeko na ngai. Tadi eza passe. Ba comme ça ngai to ke na question na yo. Ba comme ça ngai mutu ya donc fanatique ya ndeko na ngai artiste. Donc na linga kina effacer na image wana bato ba comprendre que naza fanatique ya ndeko na ngai artiste te. Aza plutôt don ndeko na ngai. Aza plutôt ndeko na ngai, aza collègue na ngai. Na linga kina effacer bato image wana. Bato ba longola ngona mutu na bango. Ale bato ba interpréter mabelo ko ba soka mpe mabena ndenge ekenda ka bongo na kumisa nzambe. Na kumisa nzambe po ba longola ngana eloko wana. Aza ndeko na ngai aza artiste lokola ngana koleka na TV te na adoraka ye asali boy. Oyo mona ngana sa roube émission. Na lobe ko kaka po question ye na sa na bato ba ba eleka nango pete. Makambo nyo solo bana ndeti eleka nango te. On avance. Voilà, merci mesdames et messieurs, nous sommes en train de continuer. Vous savez, il y a des choses au biso de Salaka, et ça bien, mais et pas batumiso donc à Moniango Lokola. Pourquoi Ibimi Kaka na monoko? Il y a Viviane. Moi, je laisse jamais de porte ouverte pour nous couper copier ça. Parce que tu sais émission point. Bachakuma. T'inquiète. Non, non, non. C'est beaucoup plus ce qui m'intéresse, c'est ça, construire na carrière na yo, et très à l'aise partout où yo donc aux ala.
Voyez-vous? Voilà. Aujourd'hui, Viviane. Nga nazo pesa na pesi réponse par rapport au lobby peut-être ba sortie médiatique na ngande et ça la ngai et ça la shit na ngai. Mais ba loba pe kepo ozwa kanyaka nde et ça la été oya oloba oyo loba wana. Te na elongola ozwa kanyaka mais je suis très heureux les lois ya koyoka ke ozaka na besoin olongola na longola ngo voile moko boye ozomona bakolo banangai Viviane Viviane ndinga zarawana pire mutatadi la musunga no to solate na kolingango Viviane azaka mutatadi Viviane ndinga zawana bolo ba makamba tadi pembe na ete Viviane za mutata menga no to solate siko kondi makaba benga nga mutatadi jamais et simbatin au porter et yango na lingaki ngai na signer eloko wana po na lingana ko ba mabia mu na TVT na signer eloko wana po batba ba comprendre ba ko comprendre ngo et quand de ko kende kaka po na effacer image ke ngai na théâtre naza ni fanatique ya actrice moko to ya acteur moko na ko se penager na o je vois bien c'est bien bon na ko ça la jamais fanatique na yo donc bato ba osala ke ba kotsaka muta comme fanatique ya collègue na ye nde na boya ki yango na efasa eloko wana très bien eloko ya kozala fanatique nde na efasa ngo très bien mais aujourd'hui quand tu regardes le théâtre ba conflit oyo ezali tout autour na bino eza profitable na banane na bino ba comédien na musala na bino ou exactement bozo bénéficier na nini na ba conflit wana bon ba conflit oyo ozoka ke Viviane aza na conflit na mutentel Viviane na mutentel wana ndi ba bénéficier dans le reste wana tozo ko appuyer bango ba avancer conflit ozo mona na théâtre ndeko na ndeko ba yoka na raté eza avantage na bango avantage bango na ndeni zela vas-y na plus exemple na ba comédien so balinga mpe bakombo na bango na bathéâtre te na baémission boye so otangi ekomi problème ezaka mabe bon nakopesa exemple tosaka nga na tadi tosaka théâtre yoza mwa mwasi nga mpe na mwa mwasi bien ezonoka exemple te nga na mwa mobile nga na noko te napesa exemple ya wana te oyoka gu nga na noko bon zwaka exemple ya mama top na mama milo voilà ba wana ba mama na nga lokolo ebimi do epa na nga donc interpréter mama top na mama milo bayoka na kate baza na ranking makasi mama milo na kwena ye ana ba journaliste na ye ana bata maboma na ye balobela ye ba analyste na bata maboma koto ope mama milo apena ba analyste na ye na bata maboma ni balobela ye ba opusa bangoti ba opusa mama top na mama milo ba opusa bango c'est-à-dire tant qu'on y a lobby guerre wana ezo salama entre ba okomona mama top te na émission aloba okomona mama milo te na émission aloba mais bato ne baza tout autour na bango ba poussa bango ba avancer donc bato bazo bénéficier eza mama top na mama milo le reste wana donc boza na bino eloko te les gens ne boza on dirait bato bozo aider bango bangina na fille beaucoup ma boss beaucoup ma prêtre donc on a bon mengo ko ke voir et là wana na ko sango te mais c'est ce qui tue aussi ba carrière ya ba ndeko na bino ebele parce que et là wana na ko sango te ngai soko olandi bien tadi ngai na sala ka sube émission te ouais depuis un certain moment na bano mono discuter na sala ka émission na matanga ya fai émission on a sala na matanga ya fai na sala moko musuna yo sala ipa ya ndeko na ngai ndeko na nga Saratola donc Saratola déjà bon retour à Kinshasa azalite au dépassé pas le roi ngai Saratola donc na sala kaka des émissions wana moko na sala boy moko na sali pas Saratola donc des émissions na kaka après wana na sala ka sube émission te o mona nga na sala sube émission na boya na nga makambo na be émission na matala na be émission na boya na ngai mais il y a yango moto ezo sunga bino ba comédien il y a au survivre que scène parce que beaucoup plus sur la scène bazate mais baza beaucoup plus na ba ngai sur scène na te na be émission na te na ndeni tala santé nanga
Donc na ko vivre bien. Soko e place pe na za na nga très bien. Donc pour na vivre pour na za na santé yo, il faut na za ka mukala mutu. Na yana fingela e batu pour na avancer na vie. C'est n'importe quoi. Bazani na ba mama ko sala te, c'est-à-dire so batiki be mission ba salaka. So batiki ko finga batu pona bandeko na bango te. Ba kotala na te, ba kotala bango lisusu te. Ozomona? Bango bazaka na sima, Mais est-ce que au banga te balaka ki déjà que prochainement ba koya na nudité on a place publique. Au monde neti nga Viviane. Soki bazumu takala. Yo ke na unité soki unité wana ke na français mabe. Soki baye na mutakala Viviane. C'est que bolumbu ango eza ya kala. C'est que ezano ya Android tende koma mikolo. Même sauf été. Soki baye na ngo. Soki ba kasi au moins na technicien mo balera makamo fota ndenge bose. Au moins na minute oyo. Tadi, au moins na minute oyo. Viviane azaka na mobali moko. Viviane asalaka selfie na mi filmer boy atanga mona ndako na tika osala ngote pona comme responsable na bana. Donc c'est-à-dire soki bakoya na mutakala yangwana nidi wana so bakoya na nidi wana c'est que nidi yakala c'est que ezano comme un Android boete ponga na kuma pena Android talaka mutandi maka inda pona bongsa pona nga c'est que na traitera nyonso babimisa nga kutaningaka babimisa tadi babiso toza chance Nzambe oto sambelaka aza nzamba lukutate. Ah oui. Donc buzoba na ngai nyoso na sala na vie. Retour na ngwe yate. Retour yate. Pourquoi Nzambe wana préserver ngai? C'est-à-dire ndena zaka à préserver yo à garder ngai donc ngana ukos mission na ba place mobo yo moko ka ko imaginer donc na koki osambwa te lokola l'air nazalaka Viviane wana ya mokili ya badiamba ya basimboki ya bitumba o ezalaka ke soki ezalaka ke Viviane na zati sikoyo nde na kataka batu bapota nde Viviane nde musu na makala tadi le musu na makala mais Nzambe wana to nazaka na bêtise na ngai asambwisaka ngate nakoloba ke nakoma na basusiat mais parquet non nakoma raté Nzambe ana komsanga na parquet te akotsanga makala te na bimana mibala ba sorti nyonso na bokola voir même ba mibali na bandako Nzambe wana sambusanga te kasi ko na tia discipline na vie na nga nakoma mama ya bana ale Nzambe wana sambusanga mais quand na sambela yebo nakoma ka vie na nga ya prière Nzambe na sambusanga na tika buzoba batia na internet. C'est que ça a Android de comme côté. Qu'est-ce qui a fait que aujourd'hui la conscience nyonso oyo ozo prôner awa ekota na vie na yo quand est-ce que tu as compris que en tout cas après un temps je dois mettre fin, je dois arrêter, je dois faire maintenant une autre vie. Kota na Bible trop, ko sambela trop biso na bima to priami na ba psaume. OK. Et na ba prière monsieur Zarawana obondela ngo mingi ya ko changer bizali ezali. Yo moko otanga kaka psaume ngo ndeti pa psaume 90 wana pa psaume beleza ona tanga ka otanga ngo yo moko ozwa maele na cha point na babuso bebele age yo kende ngai lelo Nzambe ayebisaka na biso date to botama date to kufa abombela biso ngo abombela biso ngo no keka na buzoba na otika ni na sena moyo elo nya malamu o pena na kotika na sena moyo na zate ba kansanga. Très bien, c'est bien réfléchi. Donc na chama frère na magambebele na ko motel Nzambe mokano na ye ekokisama donc naza muto yo naza mwasi mutatalinga ngazaka kala tadi muto yo amona ngai na internet na emso na ba film amona nga mutu mususu soka yepe bo sur place avainanga amoninga mutu mususu donc là quoi deux personnes tellement ba utilisanga trop na vie normale amonanga na TV se plananga moi solo ba kitoko la se plananga moi solo kitoko aluli na ye malula wana luli ngaya zo tinda ba mbongo aluli so azuka ka bien na futa yi sa première fois ka va na ngabu ya deuxième fois ko yate
Donc c'est-à-dire tant on y a boyé à inviter quelque part ah tu vas vendre tout solo là tu prends pas tu vendre et l'autre est bossé qui me disait biloko na omela il aime ça ko commander jus bo pesa nga sucré ngai nazaki liboso bière brine na tiki bière brine na comment est-ce qu'on a ba whisky c'est-à-dire non mais la whisky moi kwa naza munene boye ki tsanga mwanda moi Grèce tant que aussi ça mulanga sucré na ça mulanga whisky mutona lobi o ya ah oui. Na ko kimaye to vandi ne boye na kimiye na kina musuna sima na kina bendi simbo. OK cigarette ndeza katala demo cigarette na ko sa biso. Abi kimaye longo akena sima kuna keno mela. Keno mela. Tango zo zonga sore kana mila bilamba to le ba shinga motie ba dodo ga bebe. Ato pombe sore bilamba kanga makatala demo cigarette ndenga saka saka na bato. Ah oui. Ça dit tango yo uti kuna ko benda cigarette. Wana tamo na ba shingom na ngai na saki. Ponga pena ndoko ta alimentation na so pena ba shingom. Oye si saka sola ya cigarette sola munoko. Ya ba parfait. Mais non bossa na ke bilamba ato pompe parfait na cigarette etika. Etika là. Il a dit sola ke kuna na batami na sima na bendi na yebango so meda masanga pe sabiso posaka ya ba cigarette na kima na ke kuna. O bendi ko yo zonga ka boye. Sola liboso so yamba ye za cigarette. Akimino masanga aotelo non moi so vivait na ce plané po ani boy ata esko so la cigarette atuni o tuko filmer na o seka pe yona moi so azaka ndumba na o ya filmer ramena masanga opona nani tala différence zo pesa moto lobi ko ya lisusu tadi est-ce que moi vivait na plané longueur yo na ndenge nzamba kelanga na ko travailler kaka na travailler ka ba demo et ça ko na komi on dirait ami fidèle na ba on travailler ka ba demo na ko changer te. On est en des mots. Otali mutu oyo akimi yo. O na pa kimi yo bakimaka kaka bakimaka kaka. Le musupe na roza na gishasa te. Biso za ba sera ba dommage ba meta ba irene ngana koza na gishasa ngai. Metala de mona sara na ngai. Puis na ba succès do ça. Na ba succès na ngana zaki nango na beauté na zaki nango. Mais ba ninga wana ba na poto ngana na gishasa. Po na ko linga kana zalaka na ba bêtise. Yongo mona ya mo théâtre ngo na tsango pe mo faire main boya zela nan na solo makamu so zela nan ba posa wana zaka na ngona zaka actrice na so na tchana mapeka et comment moi ko lembisa ngai pona kendaka na kendaka mabe na théâtre très bien mais ba to so bazana ba comprendre ngote o monenga silate très bien Naza un bon conseil. Maintenant il y a aussi tes sœurs qui sont encore na ba ligne wana parce que Bino Bozali ba éducateur ya masse bozo apporter un plus na société congolaise na jeunesse na public il y a encore ceux qui sont na kati ya babilo koana et lelo même ata na ba vidéo so tali ozomona mwana mwasi atie momolanga whisky koto atie bofor koto atie nini mususu na monoko mo atie 3 milangi 3 goûts différents azo komela vous Yo leki nabanzela wana aujourd'hui tu es brisé par la parole de Dieu grâce à Dieu avantage nango ezalakanine et des avantages nango ezanine danger na kati de zanine pour talis beaucoup plus jeunesse t'as dit ma muta tout à n'a pas comprendre de onanga na ko expliquer sikoyo muto azana kati nango a comprendre ninga te donc c'est pas la peine oyo kana été mutu aza na kati nango ato bando pese conseil ngana zaka pe na kati nango ba penga conseil na boyaka c'est-à-dire na kima batu tout na tikala ka ngamo na ba makango na bandozwa makango na bandozwa pe bazaika lokwa ngai les oiseaux de ba kwiti ya ba cigarette ke to kima na te ozomona na ko bebisa maloba na ngate conseil na ngai kende pamba mais na singa ka na batu basambela tabongola mutezaka nzambe très bien. En tout cas, c'est ça. D'abord, on a battu ça en Zambie. Sauf la plupart, même dans le monde de la biso théâtre, bato ba finga bato makasi ba bato ba diamba ba noa ba noale na bato ba ya ba kwiti makasi. So tali pe na ba bato pe ba bazana mo ba kisi na ba kisi so tali bato ba so tali pe ba journaliste na bino ba ndeko na bino ba concert ba confrère o ba finga bato na TV ba bata ba kwiti ya ba diamba ya ba masanga ba biloko wana ba biloko wana pe tinda bato a saka na nga mona laksa aleng saliko. Oh, vous avez vrai humour. Voilà. En tout cas, Nazo Kangana, nos parenthèses, c'est pour dire ceci. À chaque fois que nous faisons des émissions comme ça, nous appelons à la jeunesse, nous appelons Nabande Konyon Soke.
na ba conscience na biso na oyo biso to sala ka ya mabe wana ce qui est défendu par la Bible ce qui tozo ko sala yango ce qui tozo ko pratiquer yango pembeni na yo ozana batu moboy o bazo ko encourager yo dis-toi que ces personnes wana balinga yo te toutes les personnes qui payent l'argent parce que Moutouana a finga katadi bien, Moutouana a finga ka Viviane bien, a finga ka bien, alobaka bien, a beta bordir bien, mon frère, ma sœur, il ne t'aime pas ou elle ne t'aime pas. Azane a besoin, il y a destruction na yo parce que la première chose, le diable a utilisé à travailler dans la vie d'une personne ou na vie à moi na nzambe, ya liboso za lokumu, ya mi balé za mwasi, ya mi sa tezali mbongo. Donc déjà ceux qui donc a mbongo a yebi que aza na facilité ya ko manipuler yo ya ko zoyo et il joue comme ça donc avec vous. Nous devons faire très attention. Jeunesse et zobangisa mais nous les jeunes on n'a pas peur. Tozo banga donc de l'autre côté. S'il y a des personnes qui se oyo baleki na banzelana aujourd'hui bazali ba porteur ya ba message lokola oh maman Viviane azo komema lelo. Ezo ko définir que eloko moko ya malonga. C'est juste le diable vient pour le aïba à détruire. Voilà. Est-ce que aujourd'hui nous pouvons dire quoi juste après révélation conseil parce que à chaque fois j'ai toujours retombé mon bruit en tout cas j'aime lorsque Viviane parle à encourager Abisso en tout cas à Pexabisso Qu'est-ce que nous pouvons dire donc aujourd'hui que grâce à théâtre que Viviane a encore regretté ba parcours na makamususu donc à sala na vie. Oui. Na lobango grâce à théâtre na reta membre belé. Nga Viviane akola film boya banda ko lobate. Mobala liboso na zona vie nanga akufa pe que son âme repose en paix. Azara mutambongo. Azara mutambongo vraiment tadi. Aboyanga mkola mona nga na théâtre. Abisinga na ba projet bien pa na yo. Na chikota na mboka mo fanda. Na yeka na mboka na to fanda na yo. Azara marié Abina chikota na mboka mo fanda kana yeka na mboka na to mona na yo. Mkola mona nga na théâtre abisanga ko benga nga disuti. Abaya yo ka pona théâtre. Abaya nga pona théâtre. Théâtre yo bebisa na ba relation belé on a utilo basiko yo. Soki na mutasepe na nga na poto soka yeboye naza deux personnes différentes. Donc soit sepe na nga fiona soka comme sur le terrain ba moninga lobi oya souté. Très bien. C'est déjà mabé. Mabé makasi. Donc théâtre emelisa nga badiamba emelisa nga basikakati théâtre ça mabé mabé. Théâtre comme ça na nervosité moko donc nazoka pena succès na tina mapeka. Donc là mo mo na nde Viviane comment ba pas comprendre nga il a mo na comment aussi ko na théâtre na tout na ngate ke funa sabi te. Très bien. Voilà maman Viviane na kanti kuna bazo salanga signe le 29 mars oyo tozali na ezali 7e anniversaire ya Belle-Vie télévision na kanisi omoni Belle-Vie télévision kobotama omoni Belle-Vie télévision ndenge eza kokenda lelo 7 ans okoki koloba nini par rapport à 7e anniversaire de Belle-Vie télévision selon yo est-ce que avancement ezali amélioration ezali est-ce que maman Belle-Vie jusque là azali na ba ligne na banzela o donc longo bani pour bien faire le travail. Oui. Nako pesa félicitations na Belle-Vie parce que aza moi ça makasi. Aza pe moi ça maele. Na 7 ans nyo surtout wana eza pona kukumisa été tozolo baka otomonaka. Oui. Na 7 ans na wana atunaka chaque semaine. Tobeta sko chaque semaine moi moko eza na 4 semaines oui. Donc chaque semaine atunaka eloko asika chaque semaine akomaka. Aza muta ko féliciter ko epesa meli mutu nyonso te très bien. Même aza libana mboka aumela te. Soit voyager penza atali kaka semaine o wana ezo ya fona tourner au monde ya zongi na Kinshasa. Très bien. Il faut tourner. Donc félicitations à Belle-Vie Kandi. Félicitations na chaîne na Eli Susu au monde qui mutazo koma. Ils ont répondre à flatter tout le makambo e monana. So na lubi ke na lobango te na osa hypocrisie vous appelez ma be na miso nzambe. Très bien. Tokumisa ka nzambe mais to pesa moninga félicitations na oyo nyonso malamu azo sala. Donc na osenga na Belle-Vie malgré benjure
Pour finir à malgré Benji et les Misaraïté, elle sera toujours fort. Donc, elle a un esprit, malgré bateau et Kokabonana Belleville, embrasser la paix à battre sous donc, et puis ça reste son moté, moto yo, tozaki na ye wana ki akongo finga nga na zo su o e bank sakete donc. Azala ka bongo ndenga zali a konzebe ka musala na ye nzamba bakse su ba force ba makasi wana donc aza melo de production to mona ba producteur tozaka pe na ba producteur kala titali tozaka na major zolozolo neti ngai major zolozolo ti atika ko produit théâtre na tikala ko tourner pa na été nazaka pa titikalu ozomona eza na ndenge moko soki maison bela ribenga musu ebengi na ngata eza na normal pour ba producteur ba raté bango ndi ba producteur na biso donc félicitations na 7e anniversaire tozawana. Voilà, maman Viviane na 1 minute soki pe oza na ba dédicace sala mbala moko et sala ki ndenge nini lorsque parce que na bando sur la pédo jour ngona yo balwa ete bazo luka papa ya mwana na yo ba maté miniature et sala yo ndenge nini puis conseil nini okoki kopesa et pas ya bande ko na yo o bazo kolanda yo surtout ya ba comédien oyo lelo ba komi ko bebisa carrière na bango à cause ya ba fertilité ya ba émission o bazo yamba bango. Bon, neti babanda ko luka ba mbimisa papa ya mwana nga ba maté miniature ndenge za ida bien parce que vient na boti na mobali na boti na mwasi te wala ba ya ga lesbienne te bawana papa bana bango ba mona na tenga esa nga plaisir po mwana ngai non na laksai ba papa mi bale mi sa tuti aka na papa moko e ko sala goût donc ba dédicace ezate na pesi ba mbote kaka na batu nyonso balinga ngai ba nyonso ba yebi ngai vient azani kaka azali soki ko senga ke bo mona ngai sur scène bo mona na binunga kaka mais nazali tant que nzamba o def sanga na souffle de vie nazali donc merci na bino nyonso tout merci na ba abonné ya tadi Top Média. Top Média. Moi kala na bosani. Ah palais. Voilà. Merci mesdames et messieurs. Tokomi na suka ya émission na biso. So Jésus-Christ a été tokuta na balasima. Mais rendez-vous est le 29 mars na Showbuzz. Billets ali $10 na $30. Billets point de vente ezali Université Campus, Belle Campus et Zoami Bongo la 8e rue Lumete industrielle. Deuxième point de vente ezali restaurant Bellevue. Ezali juste na Asosa référence ezali rond-point Kimpoanza. Troisième point de vente ezali na salon Agnès Coiffure et Zoami Bongo na avenue Niangwe. Justement na donc en diagonale na bar Nteke na Nteke o de Kenda Sango. Mais Aïda no lukayo. Aïda okeko tanga kombo Nzambe na ndako nganga. Omoni do retour donde Salemi. Basangisaka Satan na Nzambe te place moko. Et ça lika pasi Aïda. Po okelaki otanga komwa Nzambe. Nanda kwa nganga. Omoni retour. Il y a ba envoyé. Il y a diable ye moko. Est-ce que boyoki goût? Tokutana le 29. Le 32 mars, non, il y a. J'ai des choses. Merci.